zezisuka ngunza kaluzeiko yenge abana tata kimbangu tokoti ngunza kaluzeiko mama kipavita wa moyo bayo kamutia ngunza kaluzeiko bien passé kalumwene kaluzeiko nani kalumukidi ezozonga uzatoto bamusuka sezisuka ngunza kaluzeiko tata kimangu muboloko mivuma kumatatu ngunza kaluzeiko tata kimangu muboloko mivuma kumatatwe ngunza kaluzeiko bien passé kaluzele kaluzeiko nganani galukudidi ezozonga nguza ntoto bamusuka kazezisuka ngunza kaluzeiko ebatoko ingeta toza kokota na loyembo kitoko ngunza kaluzeiko ngunza kaluzeiko Deko Nelson apesi biso mbote tozongiseli ye pe bambote esika bozali mungini yade yalake yala munza ya mpimba ke yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba ke yala takimbangu yala o yalake yala munza ya mpimba ngombe anungini yade yalake yala nguluzi ya bandombe anungini tokota topesa bayenge yalake yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba yalake ke yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba kenge ya bandombe wanungini yale nzambi ya mokilie yeyo tata kimbangu bandombe wanungini yale yalake yala munza ya mpimba ke yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba yalake yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba yalake ke yala takimbangu yala yo yalake yala munza ya mpimba ya bandombe wanungini bana alongi na ye alongi na ye alongi na ye alongi na ye biso tozaka na esengo ya koyembela ye ya kobinela ye tata kimbangu alongi na ye alongi na ye bana ya tata kimbangu tokumisa ye toza kozwa mbuta na biso mfumu na biso tinu Kongo Chikeva toza kozwa bango toyebi te soki si bakoti deja toza kozwa bango lelo tokokabola penza masolo kitoko elongo na bango
ingeta matondo tozali kozwa mbuta na biso Chikeva tokotala bango na ngambo mususu yango topesaki bino tomoni mbuta na biso ntinu na biso Chikeva aza deja wana na Facebook me toza kozwa bino na ngambo mususu toza kobenga bino awa na ngambo mususu na WhatsApp. En tout cas tokanisi lelo pena tokolekisa poko elamu po Chikeva akomi diamant kozwa komi passe lelo loko atozwi bango toza na esengo mingi. Oui. Allô, Maman Denis. Allô, mbuta. Sinu na biso. Ozoyoka biso malamu. Nazoyoka. Matondo. Nazoyoka malamu. Ingeta mfumu tosepeli penza kozwa bino. Yango toyebi ete bolingaka nzembo ata toyebi yango malamu te. Tonde tolandaka bino kaka. Toko yamba bino na nzembo yango. Comme ça bokotisa penza PVP lelo na ebike tokolekisa pokwa penda malamu na sije munene oyo to pesa kibino. Matondo Mama Denis, matondo Mama Kumbu. Ingeta. Matondo. Bafwa ba me fuluke. Ubalele ba me fuluke. Bafwa ba me fuluka. Bumbalele ba me fuluke. Ba me fuluka. Mbalele ba me fuluke. Ba me fuluka. Bawa bakola muke. Obalali bakola muka. Bakola muka. Obalali bakola muka. Bafwa ba me fuluka. Bakola muka. Bakoko fumu na biso Chikeva kuna penda ye abele laka bafwa yango tolingaki to yamba bango pe na nzembo oyo pona ko talisa présence na bango penza na mission na biso isusu kati na ntemo kia kwanza to yambi bino na esengo ntinu na biso mfumu na biso mbuta na biso penda ta tozwa kabino nde tolobi bokomi diamant dans ta tozwi bino penza to sepeli penda mingi. Sika ete ye moko tata Nzambi Kimbangu azala na biso bakulu bafungolela biso penza nyonso bwanya nyonso oyo biso tokoki kokabola po ete tosunga bandeko na biso po tango tolekaka kaka na kombo ya ye mei tata Nzambi na biso Kimbangu yango wana tosepeli penza lelo koyamba ntinu na biso Chikeva oyo topesi pe ba félicitations mingi tolandaki intronisation na bino kuna bolandaki bakoko kuna na mboka biso ta totali tobi wow boyende pende ezalaka atuka totiaki ba commentaire pona kolobake tozomona toza kozonga dengi bino moko bata lokota ya fimbo ya lopoto bolobaka lentement mais sûrement toza kokende penza na Kongo ya sika tozonga penza na bobiso po mbuta Chikeva alakisi biso pe aza kolakisa biso penda makambo ebele yenge mbuta Chikeva esika bozali kuna na mabele ya bakoko yenge kieno. Yenge kieno mama yope kuna na mboka bapaya yenge kieno na bino nyonso bozola na biso na emission na biso ntemo yenge kieno na bino nyonso esika bozali anisokoma nangadef Malukai mbote na bino nyonso aksanti sana voilà na pesi nyonso mbote na kombo ya Takimbangu yandi mfumu wetu yandi Nzambi wetu yandi mwana Kongo yandi mutu Kongo yandi Nzambi Kongo
tulombelebo ingeta na pesune sombote. Ingeta matondo tokanisi bandeko bazako zongi sape bambote na bango bambote oyo fumu chikeva pesi biso pe tozako zongi sela bandeko nyonso kuna ya zokanisi mbanza bilaka pe nisanga mobimba ya Bena Congo kuna esika bazwani do biso nyonso tozali nakati tozako sala kaka musala moko matondo fumu na biso chikeva topesa kibino temi munene oyo tokanisi tokoki kosilisa ngo lelo te kasi to biso tolinga ko profiter na bwanya na bino po vraiment bozo cartonner bozo mona biso ezate kuna na mboka toyebani banda wa donc musala oyo tolandaka pe bino ko tala pe kozwa mayele oyo boza ko transmettre vraiment bozo sala musala makasi po toza ko mona bino boza ko leka na ba différentes chaînes vraiment boza ko sala musala ya tata Nzambi na biso kimbangu ndenge asengeli bino bongo tokanisi toyebite soke kozala na mwa suka po awa toza pe na ba abonné mingi bandeko na biso ba ivoirien ba togolais peut-être bokoki ko résumer biso vers la fin sujet oyo peut-être bokozala na momoko ya ko adresser na bandeko na biso ba o baza na difficulté ya koyoka lingala po ete ba saisir quand même po to sala ki tout traduire annonce na biso pe na français pour permettre bandeko oyo toza na bango pe comme bami na Facebook ba comprendre quand même sujet oyo biso to kolobela po makambo oyo ezotala kaka biso kaka te pi Congo oyo eza kaka Congo ya RDC te yango bomoni tozo koma Congo avec K donc biso to olobela Congo donc Mbuta Chikeva akoyeba kofungola biso yango penza na thème oyo la spiritualité eza nanu nini Congo tolobi ba misuta ba moni wana ce sont les aérois bazapé donc na Mbuta Chikeva to kufungola penda sujet oyo mingi tozwa la spiritualité Congo et c'est bien fait donc bonzambe ya Congo pe bolamu na yango wana nde sujet oyo topesaki Mbuta topesi bino maloba po ete bobanda kofungola biso yango soki pe mwa malobe koki kozala nanu na intronisation na bino kopesa biso ka mwa briefing kaka ndenge nini milulu wana elekaki po ete biso nyonso pe tokoka kozwa quand même mwa boyebi na yango matondo bo ba cérémonie esalamaki wana esengelaki pende salama bongo bi ezalaki ka surprise. Merci maman na pesio matondo mingi matondo ya liboso na kopesa matondo na fumu kimbangu po yenda zali nkulu ya yambo ngeta aza nkulu na biso ya liboso aza nkulu ya bankulu ya mibale na kopesa matondo na bankulu oyo babimisinga kati na mokili koko na ngai Chikeva Chizita Simbilila koko na ngai Chikeva Baya koko na ngai Chikeva Zinga Tungimpu koko na ngai Yoko Chididi Maleka Machimbindi koko na ngai Pambu koko na ngai Lelo Pambu Lelo Abingani Regine Bakambana bakoko na ngai nyonso na pesi bango matondo bisika bazali epe na pesi matondo na koko mbala vraiment soda munene kati na bankulu epe na pesi matondo na koko kimpalampala wazali ntinu ya Congo tinu ya Kinshasa esika na vandi azali ndeko na ngai Makaba ponga azali nanga ya za Makaba na za nanga na za fumu nanga ya solo tozalaki na mboka na ka Congo so tolani na histoire na biso ka Congo ne ezalaki esika même royaume Congo to Congo diantoti le bandaki avant bakende kotonga mbaza Congo tango bakoko babutaki na likolo bayaki na ka Congo alors ngai azali nanga koko na ngai Makongo Mwempolo ye wana nde mutu mibale après Makongo abutaki na Nzadi Congo yene mdaki kopesa Congo central bazwa Kinshasa bandundu nde sikoyo ayikotika pouvoir na mwana nkazine Makongo Mwempolo yende mutu aye kofandisa bakonzi aye kofandisa bakonzi na bananga
nange ngolo ba être suprême donc na mboka na ngai ngam nazalaka na mpezolo donc lupemba obo monaki batiaki ngam nazala ngo ngai centre za kurunzi donc soki ngai na na avant batia roi bayaka kozwango mpa na ngai bayaka kosenga nzela mpa na ngai mpo naza nanga ngolo bamwana liboso donc voilà soki ngai napesi yango te bakotia o roi te donc tozali baluvila bamanianga bamakaba bananga bambenza bangimbi bampudi toza mwa baluvila ebele oyo tobimi na koko na biso mako donc voilà oyo bomonaki esalamaka bongo bamosusu kutu ezalaki mpe surprise mpo na ngai nayebaki yango te mais ezalaki surprise parce que nakutanaki nango parce que eza tradition na biso biso pouvoir tovandisaka na etoko nde bakointroduise bakosala bacérémonie bon et actuellement naza à cheval entre Congo Kinshasa et Congo central nazozonga d'ici là mpona koprêter serment devant baautorité ya l'état parce que arrêté na ngai ebimaki oyo bomonaki ezalaki c'est ça la coutume intronisation ancestrale na bokoko yango eza lokola mariage coutumier mais oyo na okende kosala eza lokola mariage civil na l'état donc voilà na mikolo ezo ya bokomona yango mpa une image mama kumbu naza ntino ya solo naza na mabele naza ntino ya 5 village ngeta oyo ni yana ngunzi chalu mususu moko nazobosala komo ezokimanga donc nazali ntino ya 5 village donc naza ntino ya ntino donc voilà mutu nyonso azalaka ntino so azala na mabele na ye na bokoko na biso mpo ozala le grand ntino il faut bantino oyo baza na mabele na bango baponi yo mpe moko na bango oyo oza na mabele nde bapesi yo nini okozala ntino te oza na mabele te eza no sens ntino azalaka na mabele esika mpe voka to nkunda ya bakoko na ye ngai nazali 12e roi na ordre ya succession ya baoni nazali 12e ntino ngeta donc banda monarchie na biso banda na bakoko na nga makongo mwa mpolo tombo na ye eza na kabinda parce que nazali à 2 heures du temps na fontaine na kabinda soki otambola na mutuka donc tombo na ye eza na kabinda ntango bazokabola biso na bamindele parti ya tombo bakoko na nga ekota na kabinda parti ya koko na nga ekota na kabinda voilà parti ya koko na nga ekota na kabinda koko na nga même papa nkusu ntango vuvambo basalaka voyage moko na bamwanda bakendaka depa to koko na ngai makongo mwe mpolo donc oyo atikelinga pouvoir mpo nazala nkini donc bango wana tomonaki deva batombe na bango ezalaki bakoko wana oyo tomonaki na batombe ozobwaka banzamba bamakasu bakoko wana nyonso bamonaki na tombo bango wana baroi oyo batikelinga pouvoir bayebu nde nazokende soki kobongisa batombo yango ezala soki kitoko koleka po moko tomonaki mfumu ezalaki mpenza place yango kaka matiti mpenza do ezalaki mwa pasi na misusu tomonaki ezalaki malamu me misusu wana matiti parce bakoko na biso bandaki kokundaka bango batie bango na oyo babengi fokolo donc batie bango na kati ya kala bandaki kotia bango balingi bango na banini na bamandala na mo basala yango lokola ndako kitoka mpo bakundi bango bongo anokunda bango bongo même moko bomonaki kakenda kofukama devant tomona ye seke andré koko na nga seke andré azali parmi bagrand ngunza oyo batambola na fumuki mbango ngeta odomwa parmi bagrand ngunza batambola na fumuki donc naza na ligne wana na makila na kinsuni na kimpeve donc nazali ntini ngeta et puis naza ngunza question yo tuni ngai concernant la spiritualité Congo
toza na kombo mibale eza na spiritualité et puis na kombo Congo. Na olinga pe na définir yango. Le terme spiritualité oyo lobi eza na langue française. Eza la langue na biso te. Parce que le terme spiritualité est aussi na kombo esprit. Or esprit pas na biso ba yango mwanda. Donc à partir à mwanda de trobanda ko raisonner oyo ezali bokoko na biso. Or le terme mwanda correspond aussi na terme muntu. Terme mwanda. Donc et pas la biso so bazo parler si spiritualité bazo le ba kimuntu. Kimuntu yango bazo le ba kemit aussi. C'est un ami professeur Gofi Gomez a expliqué plus approfondi sur le kémitisme. So avec kémitisme, on va kimuntu. Sauf qu'aujourd'hui, batebele, bazo zoa, terme wana, bazo comprendre profondeur dans l'ôté. Et ça, le rôle là-bas, tout le temps, on va koko, bazo benga munye so koko chikeva, koko interne. Même comme koko, bago benga koko te, ce comme bon mon côté. Na ngudia ndombi so komi bon moko te na kimbangu bako bengo kokote parce que kimbangu ezali mwinda ezali moto oyoyo ezala kombote ezape ne bandelité eza indéfinissable o bégyptologue voit même balobaka amore donc soki okomi ozana bon moko te na amore oza bon moko te na c'est-à-dire bomoko wango eza nini nikolobela nini bomoko wana bomoko ngo c'est fusionné okoma lokola ye o vivre lokola koko na yo o vivre lokola mutu wana c'est pourquoi tant tolobaka ngo okoki jamais kozala double vie que ozali tantôt na bokoko mais tantôt ozala kimundele ekosimba te Ekosimate. Na sepeli thème moko kitoko bimisi la spiritualité Congo. Ngeta. Ozomo ezali kimutu ya Congo. Lolenge ya kozalela lokola Congo. Ozomona. Lolenge ya kozalela lokola Congo. Kimuntu ya Congo. Ozomona. Soki oza bongo te bakoki kobenga ogo soza bongo te donc oza moyindo te. Donc quand on dit kimuntu kia Congo, ezali na elateli, ezali na elieli, ezali na etamboli, ezali na libala, ezali na koyemba, ezali na kosala basambila, ezali na modèle nyonso. Yango balobi la vie culte des ancêtres. Mais tozo mekate fumu. Tozo ya malembe donc. Na bonne tanga zo la kaka. Ya on vie culte des ancêtres. Or le terme culte est outil na cultus na latin grec. Et l'ikoloba culture, pratiquer la culture de vos ancêtres. Et on la tradition Congo, tradition trader. Oh, bakoko va transmettre biso. Bakoko va transmettre biso nini. Ba expérience vécue na bango na ba domaine nyonso ya vie. Yango bakoko ba tika lokola moi bibliothèque, ba pesi na biso, poto e bakotambola na mokili. Comment organiser ba vie à société na biso. Moi si par exemple soit comme na âge moko ya bitanga ya makila, il faut akene kikumbi. Ba biloko na nyonso, l'ensemble wana yango ba bengi kimuntu oyo lobi spiritualité. Ngeta. Alors maintenant, deuxième combo au lobby Congo. Congo est le peuple. Congo est le peuple. Ozomo. Congo est le titre d'élévation. Ozomo. Congo est le sous. Mutu oyo a la maîtrise ya makamoteli ya Bozambe. Il n'y a pas un peuple né Congo. Oaleki ba Congo nyos na élévation tonité. Congo est le but tout simplement
batu oyoyo bazali ko maîtriser secret yango léopard était encore merci la papa mawete makisoti là léopard ezali oyoyo nyama o awuti na azali roi nyama moko hybride o eya lokola millet azali mélange ya âne na cheval. Alors léopard aussi azali mélange ya lion na nyau moko azala na poto babengaka par. Mais ngai nazoloba ngo azaka tout noir to na ba noir na ba tache moko boye na nzoto oyo tobengi panthère mpa na biso. Alors Congo elingi koloba mutu oyo aza na maîtrise. Donc quand on dit maîtrise ou maîtriser engoloba koyeba aza na connaissance ya nyama wana ngo bakoko na biso bazwaka ngo comme étant symbole ya pouvoir politique ya kinzinga. Yango wana vie na ngai Pierre Masiala akufa ce tovandi tozosola bandeko koloba où commence l'espace Congo, où finit l'espace Congo. Parce que quand on doit parler Congo aussi, il y a un espace géographique. Est-ce qu'il y a Avandi, Rwanda Congo, Burundi Congo, Ouganda Congo, Brazza, Angola, Gabon, Cameroun, ainsi de suite, Ezali Congo. Donc, les peuples Vanda Kawana peuvent aussi se revendiquer de l'identité Congo parce que Léopard a Vanda Kanabamboka na Bango a Vanda Kawana. Yango ba chef coutumier na Bango nyonso ba lettre toujours poso yango. Donc, ndenge pe ba ono ba na maîtrise ya connaissance spirituelle ba ko ipe ko se revendiquer bazali ba Congo par rapport à connaissance spirituelle mo to bengaka kingunza. Donc Congo, c'est un degré d'élévation. Mais il n'y a pas un peuple Congo. Alors, tant qu'on lobby spiritualité Congo, donc il nous dit qu'il y a Congo. D'ailleurs, ce qui est plus loin, il y a la civilisation du Congo Kachiopa. Kachiopa, il y a Éthiopie. Kachiopa, il y a Kachiopa. Kachiopa, il y a stabilité, élévation. Kachiopa, la connaissance qui élève. Congo Kachiopa, la connaissance divine qui élève. Alors, tout le monde qui a Congo, il peut la même chose, la connaissance divine, la connaissance divine qui élève. Et d'où maintenant, c'était ça comme étant Congo, il y a civilisation, il y a Bakoko Nabiso. Par le terme civilisation, il y a mayele o ezali kolongola mutu na bonyama pe ekomisaye na kimuntu. Et nous avons dans le monde des civilisations. La civilisation patriarcat oyoyo est véhiculée par la cabale juive, tout le monde en na Rose-Croix, tout le monde en na ba église, tout le monde en na islam, tout le monde en na ba franc-maçonnerie et consorts. Et puis de l'autre côté, nous avons la civilisation matriarcat oyoyo tout le monde en pa na biso. Ils ont véhiculé dans le mode, il y a Kosambé la Nabiso qui est le Kingunza, dans le mode, il y a organisation sociale, socio-politique, Nabiso, Otozomo na Kimpanzu, na Kinzinga, Otozomo na développement social, Nabiso, ainsi de suite. Voilà. Alors, tant qu'il y a lobby, la spiritualité Congo, il y a tout simplement Kimuntu, Kiakongo. Il y a un Bakoko, à quitter la Bisso, notre façon d'être, notre façon, il y a Kozalela, il y a Elobeli, il y a Makamunios. Et tout est toujours dans le code matriarcat. Il y a un Lobaka, au Kobi, Kosala Kingunza, na Kipatriarcat. Et tout le monde a Bangunza Mususu, et ce qu'il y a Vandi Bassi, Bazalo Kwa Nase, na Bango Bapietina, non. Or, la femme est l'image de l'expression image, rien que, il y a Bonzambe par excellence. Oyo eza ko véhiculer kimpanzu kinzinga na biso et kimsaku na biso. Na ko fait exemple moko to le barongo mingi makuku matatu malamba Congo eza bo mama. On parle de nkulu nsaku, nkulu mpanzu, nkulu nzinga lukeni, mais bana na misato. Na nani bokonze baneko bima. E baneko bima na nkulu nzinga lukeni mwasi. Oto za matriaka bokonze za matriaka. Soit image nangai oyoyo
soka image na ngai zona image na nga omona oyo yo bande ko introniser nga ta bazo tanga mpezo wana bazo ko tanga ni babanyango na droite bazo kene nango ti na gauche babandika na kota kingo bakende nango ti na gauche mpona kolakisa bokonzi eza bomama ozoma mpe batelemisanga na loboko ya gauche me batelemisanga na loboko ya droite te ozomona parce nzambe aza mama epuis nzambe bokonzi evandaka na kimama kimpanzu etambolaka na kimama kinzinga etambolaka na kimama e mama akoki jamais kosala société moko oyo akotya bato na esclavagisme mama akoki jamais kosala société moko oyo akotya guerre bana na azwaka mwana ne atindake na guerre akende kobunda mama akoki kosala yango te mama asalaka société moko ya paix ya stabilité ya esengo mama asalaka société moko oyo ata ye azangi mais akopréféré bana na ye bazala malamu. C'est ça la société, notre manière, c'est ça notre spiritualité. Donc batouba la idée de spiritualité comme si eloko moko boye ça c'est modèle moko boye non. La spiritualité Congo, le Kimuntu Congo n'est rien d'autre que la cristallisation des lois cosmiques. Par contre, on a dit ça, monaki ndenge mokili ya bonzambe et salami, ba su ba loi wana yango nde ba tiepo ba tambola rakati na mokili. Là on sala même ba cimetière pour na cimetière ba sala ki pour ba so moyen ya kozana harmonie na bomoko na ba nkulu o ba kena mokili ya molimo pour ba fana na bango na se. Donc ba imaginer tout ce qui était na mokili ya molimo ba su ba tiango na mokili ya se ya ngwana tout ba ya ngwana bomoni o ba bi la spiritualité Congo. Ingeta wow to kanisi bandeko toza kokota toza kopesa bandeko na biso bambote mbuta na biso waza Congo tomoni bino wana kokolandu mat tomoni bino bandeko boza ko rejoindre biso ndeko na biso Kapenda Milandu koko Kapenda pe topesi bino mbote na ndenge bo rejoindre biso soki mituna ezali to tuna mfumu Chikeva azali wana ako yanola biso na mituna oyo tokozala na yango toza kokoba mbuta Chikeva bongo sikoyo soki ndenge bo définir biso ke la spiritualité Congo botalisi biso eza kimuntu wana tozwa sikoyo toke nano na kufungola sikoyo kimuntu wana qu'est-ce qu'on attend là na kimuntu wana eloko nini oyo foto bimisa po kimuntu eza kibomoto ngota tozolobe apoyo lobi eza makambo eza na kati façon na biso ya kolia ya kolata ya koloba ya kosala basambila makambo nyonso wana eza na kati siko na biso penza eloko ango kimuntu ango ezali na degré nini na mboka na biso par rapport na biso batu oyo esengela tozala nango kimuntu ango toza ko pratiquer yango ou pas? Merci maman. Absolument, on va pratiquer qui monte tout parce que ils ont un point ébélé tu dois atteindre des degrés qui monte tout on va donner le moko papa peut ba koko na so bazali na bititi so sali mabi babi mwana oyo ake muntu ve ozoka phrase ba na ko ba titi bongo na ko cet exemple koko oyo na boite mama na ngai c'est vrai ngai nazaka na combat contre ba pasteur te nazaka na combat contre système au ba pasteur bazali ko incarner pe bazali ko fétiser. Je donne un exemple. Nous savons que ma vie et ça et comment on sala matron ozo vivre na ba vidéo mon pasteur moko boya bimagina mutu ba che vidéo. Alors et puis ça total peuple na biso a préféré ami côté la ba vidéo limisara mama ya sexe. Oui. Mais net vidéo auto sala ngana émission sur tu bazu vidéo mo ya sexe ba che kuna pembeni. Pour mona bakokima kuna bata. Kuna mais auto sala ngana ezaka 100 personnes. Donc pour te dire que mutu oyo azoboya koyoka maloba auto zo sala tozoloba ngana yo na bande kumsusu azo préférer côté la sexe
Mutala ko komana mutu fe. Donc mutala sana onyama. Mutala sana onyama. Ako asana mutu te ata même kuta sana forme ya morphologique ya mutu, mais azana mutu te parce que mutu c'est un état d'élévation. Mutu ali prise de conscience mobimba. Peut-être na biso alinga plus une difficulté que o ezali ki mutu. Ki mutu eza ba valeur, ki mutu eza bolamu. So totali bandeko na biso mususu lelo tokeka na ba théâtre au moins na ba terre mususu ya théâtre ba comment on jouer ba rôle ya ba PD parce que ça la apologie à homosexualité. Or l'homosexualité n'a jamais créé une société. Toute société est un fondement dans moi sina mobile. Alors comment par exemple l'état na biso a se permettre ka atika ba homosexuel wana ya ba théâtre ba jouer ba rôle moko ya ba PD. L'homosexualité a valeur na bisoté. L'homosexualité a valeur ya ba société patriarcale ya mindele. Et pas na bango François Hollande dans la même mariage pour tous et ça valeur na bango Hollande même à l'obaki yango. Abi c'est notre valeur. Ba te de tout monde qui va sur ba lumière il y a ba grec wana ba zaki ba homosexuel. Et c'est tout à fait normal pas na bango et ba valoriser ba légaliser aux homosexualité. Mais pas la biso za valeur. Donc muto aza ko pratiquer yango à cause de la jamais muto. Je prends un autre exemple. Tout le monde a une vidéo, on a quoi côté la montée. Bande qu'on a vu sur Bassi, ya Africain, Ouganda, Kinshasa par-ci par-là dans Dubaï. Quand on a mbongo. Ça va makambo ko basali. Donc ba pose la mutu te. Nzambe azali mutu, le premier mutu par excellence. Le terme mutu yango bimisi otobengi atume. Atume wuti na kombo mutu. Mutu ngolo ba le soleil manifesté. Mutu ngolo ba l'intelligence créatrice. Mutu ngolo ba mama oyo azali mozalisi na nyonso. Et d'ailleurs, c'est clair et net, dans mokili jusqu'à présent, mutu moko jamais le bara langue paternelle. Mutu moko jamais abotama la paternité. Mutu moko jamais classe na liboso zaki paternité. Tout est dans la école maternelle, maternité, langue maternelle, et puis tu tambola na mabele, tu mets la mabele ya maman, tu lia na mabele, tu la taka mabele. Ata ola ti verchach na yo yeba ke la mawana c'était na ngo o produisait qui tissu wana per photo coton wana per na mabele donc maman kana mu ala tsakayo. Alors le terme mutu engolo ba maman ezali la science la plus haute. Lorsque vous éduquez une femme, vous éduquez toute une nation. Ce n'est pas lorsque vous éduquez un homme. Alors, la rapport sexuel, osant qu'on filme vidéo, moi, c'est mobile. Après, vous balancez, est-ce que c'est normal? Non. Et ça, il y a à Londres, moi, c'est la sexualité na Facebook. Au moins, on va tout le na yo la naka émission na thème au moins on 10 personnes. Est-ce que Batouana va causer la mou? Est-ce que Batouana va causer la digne? Il y a cause la terre, il y a développement, il y a moka la bango. Non. Notre continent, notre pays a besoin de moutou. Ozomanga la Kinshasa a maman na oyebisa yo. Quand vous êtes la réseau économique na biso, ba magasin beleza eza ba Indien, ba Libanais, c'est rare de retrouver un Congolais dans le domaine où il économique, ba lié sabaninga na bango. Mais ba Congolais baza wapi? Ba Congolais baza na église, ba Congolais baza na bar, ba Congolais baza na hôtel, ba flat ka yango bango ba salaka, ba Congolais baza na kindumba. Basi donc au moins sur moni église, mais nango ba ndumba ba telemi, au pusani kuna bar. Au moins même quand est-ce bar ezali na kati kuna église bato bazo sambela mais libanda bar eza bazo beta nzembo fali héritier et consort kuna be bato bazo sambela moi ça nduma telemi ko tazo swana est-ce que bato wana bakoza na mu ba mu ko ba développer mboka la ba non qui a
Omoni à partir à Kimuntu, à partir à Kimuntu, quand on a biso bayebaki astrologie. À partir à Kimuntu, quand on a biso bayebaki astronomie. Astronomie ni koloba nomi donc non la loi est astre. Astrologie est la science des astres. À partir il y a Kimuntu, quand on a biso bayebaki botanique, bayebaki science nyos la mathématique voire même c'est créé par Bako qu'on a vu à partir à Kimuntu. Parce que c'est l'intelligence ne permettait Bako qu'on a vu de maîtriser la loi. Quand on dit les lois cosmiques, tout simplement la science qui régit l'univers dans toute sa complexité. Mais à partir de là, quand on va maîtriser qui est en haut, on va comme ça la science va maîtriser le domaine. Alors, maintenant, l'Africain, actuellement, l'Africain a la Kawomoko, Yakosakanate. Et mon ami, tout n'a pas Bankoulou. Est-ce que les Congolais, les Africains, les Congolais notamment, les Robika, pour Maramsu, tout le monde a c'est grave. Là, on repère ce exemple, mon maman. L'Afrique n'est pas polythéiste. Polythéiste. Théos et Ngoloba Dieu. Mais or, Nzambi et Ngoloba Dieu étaient. Aux hommes, ils sont dans un polythéiste. Puis, qu'on sambela et nous on va prier. Sambela, cela veut dire faire un travail collectif na baninga. Na ba koko, na bisim, yango bino ba maman, ba pikakango na cuisine tango bolambaka. Aux hommes, tango bolambaka. Alors comment bino bokolo banga na za polythéiste? Comment bino bokolo banga mutumundu na za polythéiste? Aux hommes, non, c'est faux. Aux hommes, c'est ça dans la vision ancestrale, il y a Kokonabiso. Et voilà, dans la Talabaïne, on a dit, dans ma on a dit, mais alors, ceux qui t'ont dit que vous allez en Golo, on a dit, parce que ils ont mérité et l'eau comme côté, la manière où tout se comportera. Donc, la spiritualité, qui montre qu'il y a Congo, la spiritualité Congo, et ça, va bénéfique à Rosakanate pour la biso. C'est grâce à cela, qu'on va faire la géométrie. Grâce à cela, les mineurs bazo sur l'avion. Grâce à cela, mineurs bazo sur la téléphone, la portable. Grâce à cela, nous avons les bâtons du Chango. Oyoyo. Et sur les 5 degrés en mathématiques, ils ont utilisé 4 degrés. Oyoyo. Il y a connaissance pour Batouba, moyen pour ça la technologie. Grâce à cela, le Batouba, ça la voiture. Toutes les inventions. Oh, salamana la moutile, ça va qu'on a vu sur ma ligne de basalango, qu'on va saler en poule, qu'on va saler en train, qu'on va saler en mutuka, qu'on va saler en maramona même quand tu vas whisky Jacques Daniel Oyo, et ça va qu'on a vu sur ma salango. Même les États-Unis, le premier président des États-Unis avant Washington, Azali Moutoumouindou. Aujourd'hui, tu es comme un Sabino. Tu es en France. Léopold Sédar Senghor a été président de la France pendant 2 jours. Quand on a dit De Gaulle a loin le pouvoir parce qu'il a été président du Sénat. Donc, Mundele a toujours la vision a paralysé psychologiquement, mentalement. Et raison pour laquelle on va toucher déjà Moutunayo. Et Moutunayo va débissiango. Et ils ont le base de la destruction africaine parce que Moutunayo déjà va débissiango. Et le fait que ma baby si yango, à comprendre sous valeur, il y a Ozali, spiritualité n'a été. Et la spiritualité Congo, qui montre qu'il y a Congo, et lui qu'on va tout simplement la connaissance Congo qui est l'aide. La connaissance Congo, Ozali pour éclairer Batou. La connaissance Congo, elle peut sa stabilité dans mon style. Depuis que cette connaissance Congo, ezali bani, qui tient on a fait, il y a autre monde qui le comme na KO, minele va faire la bombe atomique, bazo ça la Covid-19, bazo ça la sida. Regardez la civilisation occidentale judéo-chrétienne. Et la civilisation est bomaka, et autres boma nature, et autres boma makamunyoso. Mais pas au babengi, qui montre qu'il y a Congo, ou ezali civilisation Congo. Pas tout. Ingeta toza kolanda bandeko toza kokota
ndenge tolobi toza kokabola sujet munene oyo thème munene oyo na mfumu na biso Chikeva la spiritualité Congo et c'est bien fait biso to komaki yango ete bonzambe ya Congo pe bolamu na yango kasi mbuta Chikeva ayebi ko sembola ngo lisusu malamu pona kotalisa ke spiritualité wana eza kaka bamakambo oyo biso balopoto oyo toza toyekoli totangeli bakelasi yango nde oyo toza komeka tozwa ya makambo na biso to balolango na baminoko oyo ya bapaya esengeli nde bango nde bazwaka nde oyo ya bango batya na oyo ya biso tozali kozwa yango eza kodeforme sikoyo sens ya boyebi na biso donc eza toza kolobela kimuntu kya Congo kimuntu kya Congo tobungisa yango tolingi toyizwa penza ba elema mingi toyekola toyeba ndenge nini esengeli tozonga penza na kimuntu na biso yango mfumu azotalisa biso ke toza penda ya kobunga po makambo na biso nyonso eza kotambola te po tobunga penza nzela ya bakoko nde toza kokoba na sujet oyo bandeko toyeba na kotuna mituna soki ezali soki pete bokolanda biso kaka na sima ndenge bosalaka tango emission kokota na YouTube to ekotikala wana na Facebook na mwa mikolo oyo ezalaka wana botuna mituna toko tuna pa ya mfumu Chikeva tozali kokoba mfumu Chikeva kaka na thème na biso oyo ndenge botalisi biso ke kimuntu ezali te na mboka na biso mais motuna oyo eza ete kotala quand même na ba atako lelo tozomona ba mangomba oyo ba église ndenge otalisi biso wana etondi wana ba oyo yesi koyo ba église soi-disant des réveils o biso tolobaka des sommets kasi eza pe na ba mangomba oyo elobelaka pe kimuntu na biso atako eza mingi te bino boza sikoyo kuna pe na yebi bino pe na kati ya lisanga ya bena Congo na kanisi atako tango bozalaki awa na diaspora na libanda ya mboka kuna na mboka pe na bia biso ezalaki ebongo ba ndeko na biso wana batambolaka alima te po esalake makambo na biso kimuntu na biso ebima te po biso tozo comprendre ke na mangomba na biso wana oyo batu batunaka biso église des noirs okoma na église des noirs wana ba bokoko oboy ezali penza na mboka na biso mobimba ata na bamboka misusu Togo Côte d'Ivoire wapi ezali ebongo eloko nini ezosala kaka ki etikala kaka neti na mwa bloc moko boye kaka na mwa kwe moko ezokofungwa mate kaka bango pe bazana na kati wana bazosalela ngo penda ndenge longo badite ou bien na ndenge ya komonela na bino ekokozala penza nini. Merci maman mutuna neza kitoko mingi na kopesa ngo réponse na 3 parties ngeta. La première des choses maman na robanda omoni bituma o tozana ngo ça date pas d'aujourd'hui et bele bazo sutuka ke bituma na tozo bunda lelo. Non, bitumana et banda kala depuis période Égypte antique. Oyo bakoko na biso tango bazai parce que moni kombo Égypte et ni koloba Égypte sengoloba visage brûlé mutumwindo. Alors l'Égypte antique commençait en Afrique et qui na ba Mésopotamie à l'époque. Alors bakoko na biso babunisa bango na ba mindele na ba Ixos ba biloko belé. Alors c'est alors balongwa na likolo bazo sur la Congo d'Antuku. Baye la Congo otozana ngolelo. Et bitumba wana ezati lelo nam tosi sina okobundate. Lokola munene oyo ayebi biso ne tozaleli grandeur na biso. Alors na ignorance na biso na makam na biso mundele a créé pe ba oyo bazali a créé pe ba groupe ya ba mangomba ta ba yindo. Normalement comme église des noirs ezalaka te eza kombo moko babe d'abord comme église euti na grec ecclesia elingi koloba tout simplement assemblée des hommes politiques qui dirigent la cité. C'est un terme politique oyo batu ya bible barédacteur ya bible bayi kozwango po ba utiliser pour parler de la communauté ya bacroyants chrétienne.
en soi, la Grèce antique, si bazaki na droit ya kosala politique te, paysan, autozo benga bango lelo païen, mais comme ni ko ba pagus, et ba villageois, bazaki pe na droit ya kosala politique te. Donc quand on te dit païen, et ni ko ba te que muto azali Satan assemble la raté, non. Païen, c'est celui qui n'a pas le droit à la cité. Muto aza exclu la cité parce que na cité zeka na ba propriété terrien oyo bazaki na ba mabele na bango bango baki na droit ya kozobela makambo ya politique makambo ya kotambusa mboka. Alors c'est le concept on est reconnaître révolution dans lelo autoboni que tout le monde participe. Et pour la païen ezali par rapport ya batu o balingaki ko s'adhérer na makambo ya vision catholique. Ya bando benga bango païen, c'est qui s'oppose à la vision catholique. Et golo baté butaza Satan. D'abord, comme Satan, et lui, on va toujours obstacle. Et nous, on va mis kakatano. Comme on a fait comme 7, au Babina Genèse, chapitre 4, verset 24, verset 25, si je ne me trompe pas, le troisième fils de Adam, s'appelait Seth. Et c'est alors que, dans Seth, Botami Batwakoum pour adorer l'éternel des armées. Donc, celui qui Seth a quitté, celui qui est éternel des armées, oh, tout le monde a Kabaloba Sabaroth, ainsi de suite dans Mamangomba, et pour Zalake, donc nous, on va dire, Kadiam Pemba, alias Mundele, c'est, Yenem Taya Nango na Afrique, Yenem Taya Nango na monde, Yenem Taya na civilisation, Yamabe, Yamama, Akamwana Lokuta. Donc, alors, Bissopé, c'est un problème parce que Mundele, quand ils ont combattu Bissopé, parce que, il faut pas comprendre, plein géostratégique, il y a Congo RDC. Kimba Wabima, la Congo RDC, Mutabotama, la Congo RDC, celle la Congo RDC, c'est comme une midi. Alors, comme il dans la Congo RDC. Donc, il y a un moment où un projet pour détruire l'Afrique dans la Congo RDC. Il y a un Franck Fanon là-bas, les Zaïres, c'est la gâchette de l'Afrique. Pour développer l'Afrique, pour libérer l'Afrique, il doit commencer toujours dans Zaïre. Tout le monde a la conférence nationale de la Zaïre, il y a un touché à Braza et touché à Bissika Nyonso. Alors, il y a un ça en île. Les gens, Sabino, va polluer Zaïre, va polluer Congo, va fouler les gens partout, fouler les gens église, et au moment où va modèle de l'église, Nyonso va miner les gens dans la Kata Congo, et parce que tout doit commencer par là. Il y a un Peloni Basalaki, parmi communautés, il y a Bato Basali na Bokoko, Bakria Pe, la communauté na Barope à Bokoko. Église à la raté. Alors nous, nous avons arrêté. Nous tout le monde côté à Zaranois. Il y a moi des fois lorsque j'ai dit que Bato va nous battre à 4 errances. 4 errances c'est à raté. Pas grand professeur la mission Gofi Gomez, Machet, Atadio Balobé Lango. Est-ce que Bato Bango mon retour raisonné nano? Si on m'a acheté Balobi Bongo, on a fini Mouté, na Lobi ma bêté. Moi je parle de la réalité. La réalité c'est quoi? C'est toute forme de vérité au réseau Mona. Est-ce que Bobo a déjà montré la couleur à jaune? Est-ce que mon a déjà montré la couleur, il y a PMB blanc à Zotambola? Est-ce que mon a déjà montré la couleur, il y a rouge à Zotambola? Est-ce que mon a déjà montré la couleur, il y a noir à Zotambola? Faut te parler sur 4 races. 4 races, c'est la raté. Puis ce mot, tu as noirité, tu as moindo. Tout va faire expression à moi, le soleil caché. Rouge est à la raté, rouge est à Makila. Mundele kutuboza la photo, azali, blanqué, incolore. La science est bien à l'écoderme. L'éco c'est incolore. Au biso de béni, nkadiam femba. Alors comment vous ba église des noirs? Ce n'est pas bon. Donc, église des noirs égalité. La langue, fumukitimba va lever la biso une chose. Bobo ya balangue na bilote po yango nde boko se retrouver la kosambela ya batu ezalaka na ndinga na bango ngeta ko raisonner kosambela eza na ndinga na yo jamais bolukaka bosaka ba concept ya bandinga ya bapaya bokotango na bandinga na bino po bosambela ekomi eloko moko corps étranger epa na bino bokobela bokosala badiarrhée kosimba te ozomo et de là maintenant
et pas la biso pe ba créer biloko moko bongo. Alors pour que on s'en sorte, on s'en sortit. Tous va chemin à Kimutu qui a Congo. Kimbangu nde mutazali socle la biso. On ne peut pas parler d'une communauté ya bato o bazobele la bokoko na bango si élément o ezali kosangisa biso ezali te. Or élément o peut sangisa biso ezali pumu kimbangu. Mama na ngai na lo bana eloko moko bato bana nanga soki apesi na koloba mabe. Il n'y a pas le terme communauté et outil na commun. Dans le monde dans le Baka, il n'y a pas la communauté internationale. Même les politologues baye bien. La manière dont de la démocratie, ce n'est pas la même manière que les Américains, les riches, on ne peut pas parler d'une communauté internationale. La démocratie, n'a pas PD, les lesbiennes, la biso na lolenge la biso na kimutu na biso eza ba valeur na biso te démocratique. Et puis on peut pas parler de cette communauté internationale. De même aussi et pas il y a bataba bokoko. Si on doit parler d'une communauté il y a bataba bokoko qui doit être le socle, le fondement. Il faut biso nyonso to partager vision moko ya kiye fumu kimbangu. Bamisu babenga kumukima motindami ya tata mokeli. Est-ce que tata mokeli azalaka? Mokeli d'abord est Nikoloba inventé. Le royaume Congo ne parlait pas de Mokeli, non. Le royaume Congo ne parlait pas Lingala. Le royaume Congo parlait du Congo. Aux hommes. Et ne parlait du Congo. Est-ce que tata est Nikoloba mwana mobile? Na mandefu, est-ce que bino mona mukoni mwana mobile ya mema zeli ya bota? Biso zali mozalisi. Mama mozalisi. Et d'ailleurs, le terme kaka otozo ba libota. Et uti na bota. Na terme bota, et binisi libota, et binisi mabota. Alors nani ya bota? Eza maman. C'est bon, bobeli fumukima mvuluzi. Bobi Fumukimangu a silita mission a été, il fallait mutumusou ya. Bobi Sukuna, bon, Nerezo Awawa, Papa Mpadi, Yeta Zazusu, oh Nani, les deuxièmes sauveurs, Bande Konangai. Batumusuku Baya avant Bampadi, Basalaku Bagamamine Koleka. Bon, je ne refuse pas. Mais comment Nini Nabokoko na biso? Comment pas dire ebikisa mutute, comment nanga ebikisa mutute, comment mutu mpote ebikisa mutu. Bato anono baka kimbangu fula mwana fula mbevo. Et le comment ezali pe babisa o kimbangu. Ngomba mbangu ezali. Alors maintenant, après la longue période d'années, mutu moko bini alati kombo wana. Biso ne tozali a ngai yona batbazola na biso. Toza cristallisation a kombo na biso. Jamais so babengi pour mu chikeva ntino chikeva elongi ya leki na ngai komo pe chikeva kobima non. To elongi ya mwana na ngai mute kobima to elongi ya ndoko na ngai non. Po bango nyoso bayebi na famille na clan nanga nyoso bayebi ke ntino chikeva ezaka moko elingai. To so babengi ntino chikeva ngai na kobima donc nzoto na ngai eza nini nzoto na ngai ezali visibilité ezali corps physique ya kombo wana ntinu chikeva. Alors tant bobengi kimbangu omona forme ni omona la forme elongi oyo bino bomona wana nzoto wana ezoporte kombo wana oyingoloba ke nzoto bino bomona ki yende nzambe o bakoko bazobelela ko fula mwana fula mbevo et la très nous autres démontré à moi et la moussa moutasali 50 ans à Mabele et ça la Maramabele. Sur ce point-là, s'il n'y a pas limité la compréhension des choses dans le point et comment beaucoup parler bamangoma beaucoup. Donc ça a des gens et puis to batu o bala narabiso bakonyo kwama parce que baza la besoin de la vérité
et ba leader baza ko déranger bango parce que d'autres leaders baza là pour la mbongo parce que comment faut mobimba on peut comme na vague comme peut na comme ba tout sous bango qui doit peut pour la mbongo et c'est ça ça passe pour la biso na kamotali kimuntu kia Congo na o etali sambila comment tu ko pratiquer via kingunza voilà matoni ngeta tozali kolanda pe tozali kozwa toza konote soki lelo tokokoka na mituna nyonso te tokozongaka na mbuta ata kuna bozokende kuna na bamanyanga kuna tokolanda bino kaka kuna mpona ete boyanola na mituna oyo ekokota na sujet oyo tozali kofungola kimuntu kya Congo tolandi Mfumu Chikeva toza kolanda bino na bokebi tokei sikoyo tozwa deuxième volet c'est bien fait les bolamu ya kimuntu tana yebi ke tango zoloba oza ko développer oza ko kotisa yango déjà ki eza boye kimuntu na biso eza boye za tozwa yango siko po motuna biso totuna ki wana o toti ko tuna sikoyo ezali par rapport sikoyo ya réalité o toza ko vivre soki ezaki peut-être lelo abiso nyonso oyo tozali tobotami christianisé tokoli na yango makambo so tozali kotia yango kate makaba bokoko na biso c'est vrai tozalaki nango na mituke bokoko na biso tokolaki nango bondoki etume lelo ndenge kaka Mfumu Kimbangu Nzambi Kimbangu na profesi na ye elobaki ke bana bakoya libanda biso toyekoli mito ekofungwa biso awa toyeko comprendre makambo ebele yango monike toza kosala musala oyo po tozonga penza na matambe ndenka olobi kaka to kombo wana bakoko eza kilo mais biso toyebi ke toza komekola malembe kozongisa penza ba valeur na biso atako awa na bamboka ngo ya bapaya tozali eza komona na penza te mais makambo tosala finalité nango eza penza mboka ndenge bino bosali ya bino tango mission ekoki bakulu balobi siko bozonga biso pe tozozela pe oya biso pe tozonga na biso na mabele na biso tokanisi wana nde tokoloba na biso liloba moko Mfumu biso pe toza sûr et certain ke kozala bongo po souci mingi ezali na biso tozonga na bobiso penza ke toyekola makambo na biso kimuntu na biso ndenge bozali ko définir biso awa mais biso siko totunaki bino motuna ngo par rapport ya mikola kala tango bino bozali na diaspora awa tango bozali ko accompagner bandeko na mboka ndenge bazalaki kotambola baza kuna kote bino bouti intronisation na bino bakulu na biso wana bango wana bamfumu nanga wana bakoko wana esika bouti penza kibokoko na bango esalaka ubie esalaka te ubie fanda kaka ndengo wana eloko nini yango kaka masse oyo lokola ke bake kote mususu yango minorité oyo etikali bazo ko exercer pouvoir na bango te ou bien na komona na bino eza pena nini poto comprendre penza esika oyo muntu Congo azali nde préoccupation na biso pende eza wana to moneti boyanoli biso penza na mozindo penza te ndenge tolingelaki soki bokoki penda kokotela biso susu par rapport bande bakoko na biso kuna penda kote bouti poto moni pe kuna ba situation moko tolandaki mwa ndeko moko interview banda ko sala zola kisa awa ezalaki soki école ndenge komi awa bango pe pouvoir ngo pe kaka ba perdant ngo poso ba perdant ndenge nini ba komi na point que ba introniser yo soki ba pouvoir nyonso wana eza par terre ou bien ya kokufa ya solo mama na ba village ba perdant autorité na bango te na ba village vraiment baza na force spirituelle na bango osakana te ngeta ngai kutu na oyebisa na bino na opesaka exemple omonaki na video wana te ntango bato moko bazolia basoso oui tomonaki oui na bokoko na biso babengaka bango bamatandu na bokoko na biso babengaka bango bamatandu babengaka bango bamatandu na bokoko na biso babengaka bango bamatandu bamatandu wana baza lokola bazali père de républicaine
bazali garde républicaine oyo bakengelaka roi oyo bakengelaka roi donc nde bango wana bakengelaka ngai so nakomi normalement la réalité ya pouvoir mpo navandaka normalement na village navanda kuna mais naza a cheval Kinshasa Congo central donc bamatandu baza basoda na nga bango bazaka au moins 9 barrières donc yo mpo komi na bamakesa alors barrière oyo esanga na ta bon bango balengi kutu bamakesa mais bobenga bango bamakesa bango balengi bamakesa bamatandu wana soki ozoya okutana na ngai soki oza na makanisa mabe balie yo mbala moko bomi yo balie ngeta donc bango baza soki alie soso soki alie soso akoliaka soso balamba te soso mobima kangi alie soki alie akopumbwa même immeuble ya 5 étages Bobo jikeba eko ya bangsa batwa wala ya kincho eza kincho kasi bokoma boya boya bino bolinya opimuta bokoma boya bango te makasi atoka masasi te atotie mbeli ekotaka na nzoto ne te ok vraiment donc bango aza wana yango kimutu ozobanga so omoni eloko mo boza nango bozoluka bokoko na bino mais soki alaki bino bokoko na bino bokimia te tokimi te mfumu tozokima te soko totuna te tala kaka tokoli na makambo yango te toyebi te mbala moko kaka nga mpe nazalaki surpris donc ntango nazwa kozala intronise bayaki koyamba ngai tout ça mais après tovandeli na bango nazosola na bango ozomona naza na forêt nanga mosuka kuna mama soki napesi yo nzela te yo koti okutana na omoni babisimbi ofumukimbanga bimisaki le 4 janvier 59 amikuse oui baza kuna kuna mpa nango omona bango boye omona bango boye babimi mutu na bango eza lokola mwana popi omoni mwana popi nde tobalolaka donc eza bongo omona azolobela yo likosi liboso emis na ye ekoti na nsima donc so omona ye bango mpena mpe farafa omewi kasi baza na mabele na nga te eza bokoko na biso babisimbi wana baza yanga komanga na kozala ntini mpona kozala ntini oza mpe ntini ya bisimbi ya mai ya mopepe ya mabele ya moto na ntini ya bato bakufa mais bokoko mama bokoko eza na baprincipe moko dire naopesa exemple moko na bokoko na biso okoki kosangana na mwasi to na mobali no te na moi alors baexplikanga mpe yango na bi wi boze bakoko bayebaki pourquoi na bokoko okoki kolia biloko mwasi ya règle te oui mwasi oyo apoti akoki jamais kovanda esika bino eza yango bazaka à l'écart ozomona eza significatif bakosangana te na bokoko oyo esengeli boyebaka yango makambo nyonso wana okolia biloko mwasi ya règle te akoki kosimba biloko na yo te kola ne mbetu moko te ozomona même mwasi ya règle na bokoko akokuta cimetière te ozoka mama aza oyoka mbuta akoki kokota cimetière te donc bokoko eza na mibeko moko ya kosakana te nyama nyonso baliaka yango te na bokoko bokoko eza mibeko oyo ya kotambusa bato kingunza eza mibeko kingunza eza bokoko na biso na kati na mibeko donc kingunza na kibokoko eza eloko moko kaka mfumu kingunza na kibokoko yango wana mais kingunza na bokoko eza eloko moko te kingunza eza na bokoko eza eloko moko. Je vais donner un exemple. Un chef coutumier a l'air à biloko moi ça régleté. Ngupuza pas l'air à biloko moi ça régleté. Et ça si ngupuza ça bokoko. Chef coutumier ko ta cimetière ko sambe la ngupuza pas ko ta cimetière ko sambe.
Mais ce qu'on va avoir un rôle différent. Chef coutumier aza mokonzi, aza roi, aza dirige mboka, ngunza azali mutu oyoyo, azali mutu azo salela kimpeze comme étant conseiller ya chef coutumier. C'est le chef coutumier dans la minondo, a se confier par ngunza pour lui créer solution. Ngai ndenge naza ngunza et puis nazali pe ntinu mbala moko. Nga aza ngunza naza pe ntinu mbala moko. Mais oza chef coutumier deux fois. Bon, chef coutumier eza langage babenga biso lelo. Terme moko karabo vulgarisé. Mais il faut que ntinu ba o bazali na o babenga bango mwani o biso baza kuna pa manga babenga bango nkumu ainsi de suite. Ngeta. Mais nga nazali ntinu et puis naza ngunza. Vous comprenez? Non, comprendre. Naza bongo. Eza bokoko tout au monde a kosambela na biso eza bokoko. Bokoko limi koloba tout simplement le da pratiquer si ya bakoko nanga na ba domaine nyonso ya vie. Yango ba bi bokoko. Te tant que na kobala moi si to sala ka bokoko. Kana le pas mo eza bokoko. Kokene ko dote pesa lo bokoko kaka to sala. Inge. Ozomo. Makambo tutu wana eza bokoko. Na opesa exemple mona bokoko na biso bakoma nda kote na 18h. Pour 18h etali heure ya bakufi. Tant ozo koma nda ko na 18h, ozo bengana bakufi baye na ndako na yo, ozali obengana pe ba chance na yo na ndako. Ata même aspirateur bon lekisaka te. Tika oka boko so ozo na besoin sala ngo sala yango ti 17h59. Donc après 18h niet. À partir de 18h pile, tozongi na mokilia, tozongi na butu, tozongi na mokilia bakufi. Tozora visite bandeko na so bakufa air wana. Okoye pe koswana na butu te eza mabe, bokobenga na bango. Bituma na butu na ndako bolalaki na mobile noto moto boni kobunda na butu mabe. Pe eloko mo faut comprendre na butu nde ba défidération ba vie na biso. Bata mabe na bata malamu bakanisaka ba vie na biso na butu. Yango butu bo sakana na ngote. Ce comme butu eza ba moment oyo faut ça na contrôle ya vie na yo. Tout oyo remona na moi et ça la na butu. Il y a pas eloko eza hasard na mutu. Vous comprenez? On comprend, Fumo. En tout cas, oh, yeza mate. Voilà la réalité. Kobana yo Fumo, tozola. Donc, il y a un peu de boutou dans une zone maman, vraiment qui est à boutou. Et bah, air, autres aura bah 6h, bah 7h, bah 8h, bah 9h, bah, et ça va ça. Et ça boy, et ça la boutou. Yango fo yango wana nde babeyiki mutu kya kongo na kote ya kosala basambila po esengeli boyeba epi po oyeba nyama na nyama tina nango lelo yo koloba nani ibu aza mabe te chaque nyama même mpuku na pesa exemple boso mona ndako no mpuku ya munoko songe yebake bato mabe bayaka na nyama na mpuku po bakanga po ezali richesse na mpuku munoko songe basale na force mo ya kokanga tout ce qui ezali o ezali richesse ya mutu mbongo na yo to so ba bakanga ngo bako utiliser mpuku wana donc eloko na eloko eza na ntina nango fo yeba ngo. So yo so moni faut ba lokola yebo parce que au moins la te munde so ka tele loka asala contraire nango kati a comprendre nzambeti ngamba sala loka le sona contraire nango so yimpuka bongo azali donc
eloko mosusu mpe ezali ekontraka yango mpe oyo fo oyeba comprendre yango wana mama ngeta ibu mpo ani ntina na ye eloko boye mpo ani ntina nango tu eza wana surtout ibu tokima ye banda kala banda bomwana na bifumu ibu mpenza tokima ye banda kala banda bomwana tokima ye banda kala me aza na ntina nango bomona yango mabe te aza na ntina nango ayaka kopase message moko boye niawe aza mpe na ntina nango ayaka mpe kopase message donc c'est ça quoi. Matondo tomoni vraiment ke tozwi ya ebele mpona lelo paya mfumu na biso ntino na biso tikeva afungoli biso mpenza na kimuntu kya Congo amemi biso yango mpenza na bafason ebele po ete tocomprendre tozomona mpenza ke toza nanu mosika kati na makambo ya biso mpenza ndeka fumu ye moko alobi donc tokoma na biso loposo kaka ye mona na moyindo me makambo nyonso tozwazwa ya bangambu oyo tokenda donc yango wana mpe ezopesa biso pasi mingi mpenza mpona kozonga me soki tolingi tokozonga toza kozonga mpe na bandeko oyo tondimi mpo ndenge ka fumu alobi sokle na biso nyonso bayindo biso nyonso bato ezali mfumu kimbangu mukimbango oyo lelo tozolobela oyo lelo oyo azopesa ye boye azopesa boye me biso toyebike tozokende nde esika moko po esengelaki ntango oyo ezala ye moko alobaki yango désordre spirituel ekozala ekorenye mpona ke biso nyonso tokende ntina désordre wana tokokoma biso nyonso tokoloba iloba moko donc bato lokola bamfumu na biso tikeva boza wana boza kosunga mateya na bino eza kokota eza koyokana bandeko baza kolanda ngo vraiment avec beaucoup d'intérêt donc biso nyonso toza kosungama na tina na yango tokanisi vraiment ke tokoki kosukisa boye mpona lelo po ete tozwi bino ntango mpenza mingi boza mpe na misala na bino ebele biso tosepeli mpenza po ete lelo boyanoli na mbela na biso masolo eza ya koloba eza mpenza ebele tokozwa bino pe lisusu mbala na nsima selon kaka disponibilité na bino soki eza na likambo moko ntango mosusu bolingaki koloba yango par rapport ya sujet oyo topesi kasi biso tokoki kotuna yango te mpo biso moko pe tokotaki mpenza na kati ya sujet mpona kocomprendre vraiment makambo oyo tobimisi lelo eza mpenza motuya mingi tokoprofite kopesa bino maloba pe te pesa bambote na bandeko balandi biso soki likambo mosusu mpe ezali ya kobakisa bokoki kobakisa awa pe toyoki deja ke maladi awa soki ni variole soki nini eye lisusu awa na Europe balobi euti vraiment nyonso wana ezopesa kaka bitu pasi topesi bino maloba mpona tosukisa matondo. Merci à Liboso, na repesa remerciement na yo moko mama Kumbu. Merci pour la occasion de permettre à lika susu Liboso bandeko nyonso o balandinga. Yami bale na pesipe merci na bandeko nyonso basipe mibali o bazupeta na bango ya kolanda biso na émission. Nzambe ya bakoko na biso kimbango apambola bandeko nyonso. Yami bale na pesi toujours bana nanga ba mama pe bandeko nanga nyonso ya mbanza bilaka bena Congo bisika baza de partout na pesi bango mbote na kosusa kana eloko moko na sengi na bino bandeko na ngai na thème oyo kimuntu kya Congo botikaka makambo boswani na mwasi na mobali na yo boche Facebook bozoswanela toza na tina nango te wana eza kimuntu te likamuke boche na Facebook bozoswanela likamuke boche na Facebook bozoswa mpo bozwa eloko nini pourquoi pas mokolo bolinganaki na nzela botiaki yango mpe na Facebook pourquoi pas ntango bozalaka na intimité na bino botia yango na Facebook te botika makambo wana
Obo soni bongo lelo, obo yani pete, obo na lobi bongo songa la biso. Bozo mo teke za soni. Bakoko na biso ba lobela ki biso bongo te. Botika makambo wana. Isekita ni pasteur moko to ni boche na Facebook. Ezala ngona tina moko te. Ezala ngona tina moko te. Atoka ni pasteur wana, pasteur musu atikala sa na église azoteya. Mususu kuna pa azoteya, mususu kuna azoteya. Kaba ndeko na biso baza ko continuer na kubunga. Ezala ngona tina moko te. Eloko ezali photo ebaka temps ta ya lelo kabia pemba mundele asuki aza na déclin na ye total. Il faut profiter pour to yeba ndenge to s'en sortir. Total la pitié na makambo ya lobi ya onde ça important pour la biso. Les restes wana ezala ngona importance mon côté, ezala importance mon côté. Faut boye guerre ezo salama ya Poutine na ba occidentaux finalité nango. Faut comprendre nango. Europe ya lelo eza suscité Europe boye baka Europe kozala un souvenir pour la batu mosusu matoni fumukimba ngaza nzambe ola musaba koko na bino po se réconcilier na bakoko na bino na bisibe na bino ingeta matondo na bandeko nyonso bozwaki libako kolanda biso bao pe bokolanda biso sima bosabone na ntemo kia kwanza po ete bolanda basango na biso pe bandeko oyo toza koyamba pona kopanza sango ya nzambe ya bakoko na biso tata nzambi na biso kimbango matondo na ntinu Kongo tikeva lisusu na tango bopesa kibiso yenge na biso baso matondo ngeta.